Anniversaire na Lingala Facile, ndenge ekokisi 6 ans na mosala malamu oyo azosala, aza mpona peuple. Tosouhaite ka babonne chance na mosala malamu oyo azosala, mpe tozopesa merci lisusu ebele na ndenge makambo ebele oyo asalaka mpona centre na biso. Soki toleki, tozwaka toujours solution na makambo na biso. Tombeli nano mobu malamu na Lingala Facile. Merci ebele na papa Zakari Babaswe na lisumi na ye mpona baparticipation na ye, azoparticipe na centre na biso. Bon anniversaire! Tosepe makasi mpo Lingala Facile, donc asali biso ya mingi. Na faveur na ye nde tozwi bamatériel. Donc tozalaki na baproblème ya matériel, mais tozwi bamatériel do ebele ebele à cause ya Lingala Facile. Mpona bato bazopirate Lingala Facile, batika kopirate Lingala Facile, parce que Lingala Facile na miti oyo ndenge toza boye ekokisi 6 ans. Nazosouhaite bango d'abord bon anniversaire. Basala mosala na bango malamu, balemba te, bakontinue mosala na bango. Même s'il y a des critiques, batika te, bakontinue. Tozali kopesa merci mpona papa Zakari Barabas, mosala azali kosala. Esengo eza monene mpona Lingala Facile, ndenge awuti kokokisa 6 ans. Tomoni ke mosala azosala eza mpona peuple, azosunga biso ebele ebele. Surtout nazofélicite na ya mwadi, mwana mwasi oyo alongola biso soni na bajournaliste na mwaka. Antoka losako, Nzambe azwa lokomo mpona yo, ozopesa biso longoni ya makasi mpona basi.